Site nini? Kongo elengi. Oyo site nini ko? Kongo elengi. Kongo elengi kofiba bonbon. Grace Mbisi la sexy. Bato balobaki mingi mpo na Grace. Studio NC. Bato bafingaki mingi mpo na Grace la sexy. Sa kitoko. Mama e. Mama ya kotalela sexy. Dimitri Balodore ya kotalela sexy. Ale Jango ya kotalela sexy. Héritier Scrame ya komonela sexy. Ye nanga César Mati Clé. Boa. Mama ya kotalela sexy. Chéri ya kotalela sexy. Badugu ya kotalela sexy. Martin Kapika. Tracy Pro, la même magique. La famille Bizi, nos sim. Sacré. Oui. Ah, tala noki te. Ah, boni boye ba pesa boye ni yebi te ye ka yo Ah, tika biloko papi boye te da obenga nga déjà. Kewa. Papa. Eh. Yebi ce que on. Ah, Kewa. Na bi ne. Eh. Kewa. Papa nebi ce que on papi boye te bengi nga te. Saria. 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 Sacré. Papa. Nga nateki bino na ndako awa, bosala mosala, bobongisa bilamba na bino oyo ipandani na chambre kuna. Kanga monoko. Nini yango? Papa, ngai soki onina diakesa. Pa yebi te ke ya nina diakesa uta poto na papi boto bazela biso yebi yango. Eh papa. Ah ah. Soki bosala kopo bobombi, soki boyebi lelo tata aza na mbongo te, yo okia kote ya nina diakese, oyo yakia kota papi boto. Savon. Papa, savon te. Seki na comprendre. Andre Nchungu mukuse etalo ayebisi ngai zamba keba na bana na yo sari yana sacré. C'est bon. Eh, akonga na sana mbongo te, oteka lao. Oh papa, esimba. Kala ke kulo. Na yo Papa, non, non, ok, ba kopi. Ya papa yebi te ke bazela biso. Kama uno kuna yo. Ngana za nani na yo. Ah papa, tina kokanga papa. Eh. Na yebi so yo moto bima oza te. Ali. Sina ndako. Papa, ba uti poto. Ya papi bote uti poto ngala kete. Papa, ça ba fatigue. Sacré to keni. Toki. Ipembe ya mama na bino nyonso mibale. Nayebi te. Yo. Bisuba sacré bayebi na kante bisuba. Ya kusuba lisusu na ndako te. Te banoy. Tala oke kope na nga. Lokona tika lao. Awa oza na nini? Papa, naza madesu, nyama, na madesu, ndunda. Nyonso oza kosala, naza makayabu, mbinjo. Oh, oza na nini? Oza na miomi te? Papa, miomi? Eh, pardon, rognon, rognon. Ah, papa, kokola pasi, eh. Rognon, naza rognon te, mais naza ba foie, eh, yango mpe ya fresh. Merci. Nyonso ezali, papa. Yango Nyonso ezali, eh? Eh, na mpe ya bouillon. Ça va? Kana préféré maman osalela ngai, otiela ngai nini? Tiela ngai ba Za mio. Eh, nini? Rognon ya essence. Ah, naza rognon te, nayebisaki yo naza na nyama kaka, eh. Za lozi. Za lozi. Nakwambia na telo. Kangana, kangana. Tiela nga oyo. Eza wana. Tika nani? Tika nani? Atika esu ndeni papa nga aza mosala lobaka mbala moko. Te, zela. Oyo oyo olobaki nini? Nese ko eza nyama zamba na yebisa ko ya moko. Ah, koma na nga bizamba. Eh, koma na nga bizamba. Eh? Eh? Tselenga, tselenga ika. Eh? Ah, bomi. Eh? Eh, il a été maman. Papa. Hein? Eza nini yango? Eh? Tokili ba papa mosusu boyaka kolukela bato ba problème ou bien. Ah! Oh, ezalaki ya moto, eh? Eh, ye, ye, ye. Papa, Aïe. Papa. Aïe. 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 Pardon, maman, nayebisa pardon. Aïe. Mama tokoti mpe bango moyibi yango abiki na moi makasi oza na zwaki na moyo nga mona na orécupéré mama tokeki nanga kuna biloko tokei abiki soki azwa yo akata yo motu. Bon, toutefois, nazosuka awa na kapela nakutana na motu moko. Na bi 600 mambo ya bakro wana boss Tracy Pro, oyebi mambo toza na yango tosisa papa ya bino omonaka ata moto atelemi akoleka sa poto sekama nayebi te 600 mambo ya Tracy Pro wana sa À part mama Tracy Pro, toyebi ekelo tala dossier na Mike Mukanda, eloko osalaki makasi nde yango wana. Mpona mamuna cercueil wewe sabaka obina te lokola etikali moko wana koza. Nga mpe naobeta rapide na oya nakuta, c'est bon. Oumela te, ça va. Ok. Bonjour papa. Ouais, bonjour maman. Papa, yo toza awa. Ouais, dans mon sac. Ah, ça, pour ça cercueil. Non, pour ça cercueil. Ne ça dérange pas. Malheureusement, tu sais quand même cercueil ka moko. J'espère que ça est bien. Non, yo te maman. Awa tosalaka na maison na biso awa. Un but tosalaka na cercueil. Non, yo moi, c'est tout total. Action. Ouais. Cercueil yango, c'est que Effectivement, eza bien mpo nabengisa ye bambi na nga moko Pauline Mpemba la patronne auta poto oyo aoya fa kuta cercueil ya mama eza bien. Nabengisa ye mpe su Jonathan Tiango koyoka limete fa kuta cercueil ya mama eza bien, donc aya kuta bacercueil motaka ya mama. Mama, moni maison na biso oyo, mama oloba no eza ya suka. Ezaka awa na maison bobo ya Mwambi po. Ya biso yo moluba, eh moluba qui se respecte. Tozaka te awa na couloir oyo. Kolakisa cercueil, soki oza na posa cercueil, toza oka awa. C'est bon papa, naboyi te, mais faut natala yango na kati na poso ndenge okesana bien. Non, sans problème maman. Ah, biso tosalaka mosala na biso eza mama kobanga te, lidi matondo bayaka awa oyo ya poto awa kaka biso opesaka solution kaka nde awa moni awa. Oyo site nini ko? Kongo elengi kofiba bonbon. Grace Mbisi la sexy. Bato balobaki mingi mpo na Grace. Studio NC. Bato bafingaki mingi mpo na Grace la sexy. Sa kitoko. Mama e, mama ya kotalela sexy. Dimitri Balodore ya kotalela sexy. Ale Django ya kotalela sexy. Héritier Scrame ya komonela sexy. Ye na nga César Mazi Clé. Boa. Mama ya kotalela sexy. Eh, chérie ya kotalela sexy. Eh, badugu ya kotalela sexy. Martin Kapika. Tracy Pro, la même magique. La famille Mizi, nos cibles.